balika na ebisa oke nzamba linga ba defi kubanga no bitumba banguna te oba lobi na yo ba saliboe na viba tuba uloba kaka ba otika la peko loba te ba otika te donc otala bango te sala nzambe confiance sala nzambe confiance ya nzamba tika ba oya yete donc nzamba linga ba defi so ba telemi na bitumba nzambe pa ko telema kubanga lo te bonne journée Yesu Messie Nazareth apambola bino. Oyebi na Jean chapitre 14 soba ina premier verset obandiko kitatina se bien mais on réaliser que Samson a eu décision que bala moi ça va Philistin or batu bazoyi bati ba parents ni bayebite mais Bible confirmer que Nzambe ayeba ki que eza bongo po akesani po akuta na lion na nzela abunda na un jeune lion et après tant on zonga pouvoir les cadavres du lion akekuta liboke ya banzoyi pas mafuta nzoyi ah mais promesse na yo il faut bunda po Nzambe alinga ba défi. Oyebi soki bitumba ezalaki te ba Philistin na Israel mais David alinga komaruate soki babundisa ki Joseph te pa bande ko na ye propre bateka ki ete bi alinga koma na Egypte te parce que père alinga ki mingi Nzambe alinga ba défi po atele masala batatu la eta za Nzamba solo pe ya bomoi Nzamba alinga ba défi za na confiance Yesu Messie Nazareth Nzamba bomoi apambola bino